yenge bamuta na bayaya makesa munzela Congo ba combattant ba résistant ya solo nyonso pa ibozali na kanisi nazali kopesa bino bayenge ndenga momesano mwana nkongo tekelaka bakampuva yandi binda mane mukikisunzula na yango mono nkumbwame bahele dintidi ngudi amevwilu muluvila la makaba esedi amevwilu muluvila la mazinga ilina mono imwe makaba mazinga elagisi ngai komo na ngai bahele dintidi mama na ngai azali na clan ya makaba pe papa na ngai azali na clan ya mazinga na yango nga nazali na clan ya makaba mazinga yenge lisusu makesa yenge lisusu ba combattant ba resistant yenge bandeko nyonso oyo bokolanda video oyo na kanisi soki mutu benda alingi alanda video pai tozali kotia ngo pai nazali kotia ezali botala na Tony Manisa bobeti Tony Manisa na YouTube ou bien bobeti bahelele dintidi bahelele avec H dintidi ou bien botali na site ya Pati Label pai bokomona bemission pe mateya oyo ezali kosala matondo na kanisi mokola lelo tokolobela ignorance oyo ba congolais batiena mituna bango pona makambo bazali ko comprendre bien te makambo ya ba Congo congolais na mkongo ba congolais na ba Congo tokolobela lisusu tokobeta lisusu sete na makambo tali biso bato tozali na nzila Congo pona nini bankagalaka ni pona nini ba contradiction pona nini ba incompréhension tomerobeta moi sete pe tokolobela lisusu longa Congo tokosilisa ndenge nalobaki oyo na bandaki lobi pona nini bazali kofinga longa Congo pona nini bazali ko diaboliser le monde ensemi oyo azali longa Congo ne mankandala na kanisi tokobanda na masolo ya Mutaka Savubu oyo foto na ye ezali na sima na kanisi bozali komona yango bien yazalaki ou bien azalaka premier président na kati ya Congo kasi lisolo ya Mutaka Savubu ezali falsifié epai wapi bato ebele bazali kotanga na bakelasi kasi histoire wana otobengaka kinkulu wana oyo totangi na bakelasi ezali vraiment falsifié na kanisi na mitu ya bato oyo babengaka Mbuta Lumumba héros national na kanisi na minoko ya bato wana pe na mitu na bango batangaka kutu kombo ya Mutaka Savubu te aussi longtemps Mutaka Savubu azalaki président azalaki commissaire des zones te mazalaki président de la République donc ye simanango Mbuta Lumumba na sima kasi tangu tozwa kombo ya héros national to pesa Mbuta Lumumba kombo ya Mutaka Savubu eyoka na kutu te kasi na koyebisa bino Mutaka Savubu ya azalaki ntumwa na elle politique pamba te biso toyebi kaka bantumwa bayaka na kota religion nzoka ba trois couleurs oyo totandaka ezali kolagisa ba attribut ya Congo donc ba attribut ya Tata Nzambe Mpungu. Tata Nzambe Mpungu azali omniprésent, azali omniscient, puis azali omnipotent. Yango biso dolobaka ezali makuku matatu malamba Zulu. Ne Congo Kalunga, ne Mbumba na Nempungu. Makuku matatu malamba Zulu. Tozali pe na makuku matatu malamba Ntoto. Pai wapi ne Congo Kalunga asenkahane na nkulu Ntsaku Nevunda. Pai wapi ne Mbumba asenkahane na nkulu Mpanzu. Pe ne Mpungu asenkahane na Yaya Nzinga. Oyo azalaka mwana mwasi pamba te pa na biso mwana mwasi azali penda na sika oyo esengi topesa luzitu oyo esengi topesa ye respect oyo esengeli
moto ayala bapesaka pouvoir na tata nzambe ezalaka mwana mwasi. Tokoya komona bantumwa bayaka na côté ya religion, baye na côté ya science, bato nyonso basala ba création bazoka inventer biloko, ce sont des ntumwa na elle ya science. Kasi Mutakasavubu azalaki motindami na elle ya politique. Yango esengelaki tango ye il fallait tika bokonzi, fallait avoir bâton de commandement, bâton ya pouvoir, fallait apesa yango na mokonzi oyo fallait landa ye na simobe successeur na ye. Kasi esalamaka te. Kutuna histoire na ye baniafuni yango, donc ba négliger yango, ba falsifier yango. Kasi biso toyebi ke ba Congo bazwaki indépendance pe basengaki indépendance na Zaïre, Congo belge na moment wana po eza lelo RDC, ba Congo basengaki indépendance na Congo diamfwa pe ba Congo basengaki indépendance pe bazwaki yango na Congo na sekuna na Angola. Na kanisi biso toyebi histoire solo tango ba Congolais na bamboka mususu toyebi siko histoire oyo bafuatikisaki ezali penda mawa mingi. Yango toyembaka tango nyonso longi ya Congo ubasonga nzila, longi ya Congo zongisa bukongo bakiandukia nzitusu, zongisa bakongo na kiti ya naye bango ya respect, religion na biso bukongo na kiti nango ya respect. Na kanisi tozali kokoba se kokoba espai wapi mawa esalaka biso tozali kozongisa histoire na biso, histoire ya Congo, histoire ya RDC wana na kiti penza ya respect pe na vérité nyonso ndenge histoire ezaleli. Na kanisi toleki na page ya Mutakasavubu. Biso toyebi ke ba Congo basalaka nyonso pona mboka wana ezwa dipanda, mboka wana ezwa kimpwanza, metangu bobimisi ba héros national mususu, botiaki dictature, bozwi bokamati président oyo azalaki élu. D'abord, pa ya bakulu, pamba te ye asalaki musala na ye na théocratie, oyo tobengiki zamala na Kikongo. Kasi lokola bino bozali koluka démocratie, mais ye ki bokonzaki ya théocratie. Pas iwapi théocratie, élu de Dieu, Simanango, abdala élu par le peuple, pas iwapi, Moussa l'État moulaka penza, ndengi esengeli. Kasi toleki, toya kokoma, epai ya, bandeko na biso, oyo bozali kosalela nzila Congo. Nzila Congo d'abord c'est quoi? Nzila Nzambi. Muntu inani, muntu impeve mwela yenitu. Moto azali esprit âme pe nzoto. Tango moto nyonso aute pa ya tata Nzambe oto bengaka a Congo, ne Congo kalunga. Yako ya awa kosala kokolisa talenta na ye ndeto banaki Congo, donc kokolisa ba faculté na ye awa sur terre, na mpinanza oyo, na planète oto bengaka terre. Mama ntoto esengeli ye abunda mvita nkudulu mpeve, donc bitumba ya élévation spirituelle. Pai wapi soko ya kufi akozonga na simu Congo, donc na ngambo ya Congo, donc na Congo ya bolimo ya yaki molimo alati nzoto akufi akozonga molimo na mboka ya molimo oyo ya losala na mabele awa. Il faut abunda bitumba ya élévation spirituelle pona kwende ko rejoindre tata nzela na kosala nzila Congo. Na nzila Congo ya koyekola makambo nyonso oyo esengeli ekolise na molimo. Kasi bandeko tozali kolanda nzila Congo, eloko moko tozali ko remarquer, bandeko ebele
tango tokoyoka kabango eloko babetela kasete mfumu kasi Congo, la sagesse Congo, la religion Congo, la religion africaine et bandi na mfumu kimbangu te pe ekosuka na mfumu kimbangu te na kanisa tangu tozali kozwa mateya toyebi ete bakulu ba mwela Congo conclave wana ya mwela Congo oyo eza na mpemba kalunga ezali na 72 vieillards oyo tobengaka binunu lusambo ya izole na kati ya binunu wana nde mfumu kimbangu bazali kasi mokonzi na bango kuna ezali ne mwela Congo yandi uyala nga lukongo lololo kasi yambo mfumu kimbangu aya pamba te ya yaki kosala musala tobenge mvuluzi ya nkangwa ndombe mfumu kimbangu azali mvuluzi il faut toyeba mfumu kimbangu tangu bapesi ye titre ya Nkwatulendo pona musala asalaki yako déterrer ou bien kokundula ba mystique nyonso ba talisman nyonso oyo ba mindele miyundela bakundaki na kati ya mabele ya katsopa mfumu kimbangu asalaki musala na ye pai wapi nenganga mahandisa kuna na monde spirituel asakraki ye Nkwatulendo kasi mfumu kimbangu alobaki ngai bazotinda ngana ndo kosilisa musala oyo na bandaki silaki te kasi ngai na kokende lisusu na ndimi kokende kasi na ko préférer na lata nzoto ya moto pa seke na lingi susu te na kende kobota mana kola te na kolata nde nzoto ya moto wana nde akosala na mpeve ya Nkwatulendo pai wapi bapesaka ye bataka ye libandi pe bapesaki ye poswa leopa otubengaka nkandango na kanisi bonzambe ya bayindo ebandi na mfumu kimbangu te pamba te tangu tobimaka na ngipiti ngudi yanganga oyo abimisaki biso komona yaki nembemba Zulu tosalaki nzela ti na Zimbabwe tangu nembemba Zulu akufaki kulu isanusi azwaki mvwala ameme biso ti tovandaki na Zimbabwe tugumelaki muke na Zimbabwe tangu kulu isanusi akufaki Mama Mbangala ayako kuzwa mvwala Mama Mbangala katsa biso deze ya Kalahari tokomiti na kunene kwandu kubangu ba frontiere wana pai wapi nensantsuku akanda azwaki mvwala nensantsuku akanda akoti nsula Kongo da Mpangala tukende pinana Lombango nekodipwanga ne madingu lunda makanda ne madingu mazulu bamemaki biso ti na Kongo da Kwimba ne tuti dia tia amemibiso ti na Manyanga pai wapi na kulu ntina Malemba bakendaki biso ti na kinzungidila ya Mbanza Kongo kasi pona tokoma na mbata mongo nenkembo wa Moneswa pai wapi bakitisa kayo lusunzi na mbata mongo donc bantumwa bazebele mfumu kimbangu kaka te yango biso tozongisaka bantumwa nyonso bakiandu kya nzitusu totiaka bango na kiti na bango ya respect banefunza nimi bane mwanda munana bane makaba bane tula biso ebele bazebele bambuta mwanda bambuta machua bambune mbianda ngunga baza kilikili ti na tando oyo akinatimaza tozali na longi ya Kongo oyo bisima Zulu batindi oyo asoto proclamé te mais oyo besima Zulu batindi donc bakulu bamwela Kongo 72 babi ngene mavwemba nkosi yo kende kosilisa mission oyo Mbuta Kimbangu abandaki tozotinda yo liboso kende kobanda na kilongi ya Kongo pai wapi tangu mpevi ya Nkwatulendo kokita ale Nkwatulendo kosilisa makambo nyonso kasi na komtangela bino
makambo oyo ekomama na makongo boyeba malamu mosala ya longi ya Kongo soki ezali nini. Tokobanda nanu awa na liboso awa. Longi ya Kongo imfumwa lusansu lwa Kongo, fumwa bukongo, salukiandi imulunda bukongo, lunda nzila Kongo, lunda lusansu lwa Kongo, kinzambi kya Kongo, tambula yenata bakongo musadilanga ntsiku dukusuza tata nzambe mpungu, zabisimbi bya nti, zabakulu bamwela Kongo, yenata mfumu, aluyalu, muyali la Kongo, mkalasani ya biza, yensiku wanlongo wa bukongo. Nakanisi boyoki musala ya longi ya Kongo. Musala ya longi ya Kongo azali mokonzi ya culture ya Kongo. Azali mokonzi ya religion Kongo. Musala na ye ezali kobomba religion wana ou bien kobomba nitobenga sagesse wana. Kobomba nzila Kongo, kobomba sagesse ya Kongo, bonzambe ya Kongo, tambula ye nata bakongo, pe kondima bakongo basalela yango ndenge tata nzambe alingi, ndenge bisimbi ya mboka balingi pe bakulu ba mwela Kongo. Donc conclave wana ya mwela Kongo, bakulu ya mwela Kongo wana 72. Pe komema mokonzi o azali ko diriger mboka, azali ko diriger Kongo na kozala na kalasani ya bisa, donc kozala na concordance na loi sacrée ya Bukongo. Donc loi sacrée ya religion Kongo. Wana ezali mosala ya longi ya Kongo. Nakanisi soki toleki pai wapi bokomona makambo oyo baprofetizaki epai ya ngudi ya mwenze mandombe pona mosala ya longi ya Kongo oyo bino bozali kofinga, oyo bino bozali kochola, kasi bokoyoka prophétie oyo epesamaka na mvula moko ya kala tango roi moko ya mbanza Kongo alingaka kokufa. Roi yango kombo ezalaki nani? Ezalaki Nemvemba Nzinga. Nemvemba Nzinga azalaki mwana ya Nzinga Nkulu. Donc na 1542 tango ye alingaka kufa, asengaka pamba te yabebisaka musala lokola tata na ye, kasi nempanzwa Nzinga, nempanzwa Lumbu yazalaki na ndenge ya Bukongo kozongisa Bukongo vakiandu kya nzitusu. Kasi Nemvemba Nzinga ndenge ba pesaki tata ne batem Nzinga Nkulu yebe azalaki na kote wana ya bampelo na ba portugais o baga kuboma mboka. Kasi ye asengaka bolimbisi ke bozwata ngai kasi bozongisa Kongo ezonga Kongo ndenge ezalaka. Kasi mokolo wana yambo ya kufa ya monaka ngudi ya mwenze mandombe boyoka makambo ya monaka kento wantokobeni wandombe kumbwani ngudi ya mwenze mandombe wavaika mu mazulu wakulumuka Yehova kwa totela Mvemba Nzinga vo muntamu ya sila mfumu mbwete ya nsilusi mbwete ya nsilu inakwiza ku Kongo yebelisa mavanga mamoma mbivu sumabana banyoka za mbalu yani imwana wangangu wa tata Nzambe ya mpungu bukana kwiza sika zibula nkango wa Kongo meso sika vuza yeyoka kakala dia diomu yinza dia Kongo yevutula bena Kongo munzila Kongo kadi lolo iluzolo la tata Nzambe ya mpungu mudiambu diandi Kongo dina futu muka mbafua ye kituka mwinda unasika misa makanda mamumba bandombe ye kienzo la Nzaya Mvimba njona unakwiza wena wanene munzila Kongo Nzaya Mvimba kaba nzeye ko mningu kana nata unabelisa baboye bya byo ye yala bwa yala ntsanda elagisi nini mwasi moko ya kitoko penza ya mwindu kombo na ye
la mer Vierge Noire. Abimaka na likolo, akitaka pe alobaka na ntotela, donc alobaka na roi Mvemba Nzinga, que au temps prévu par le Seigneur, na tango mokondatiaki étoile de la promesse, ekoya na Congo pe eko gagner mabe nyonso ya makambo nyonso ya mabe oyo babana ya nyoka zamba ndo bana ya serpent venimeux oyo bantantu donc binemi bayaki nango. Ye azali mwana ya mayele ya tata Nzambe ya mpungu. Tango akoya akofongola peuple Congo misu, akovuza makambo nyonso empeshaka ke esala manakati ya Congo, akozongisa bana ya Congo na nzila Congo na voix Congo na nzela ya Nzambe. Wana ezali volonté ya tata Nzambe ya mpungu. Pona ye Congo ekosekwa na bawei na bawa pe ekokoma mwinda oyo ekolamusa mabota nyonso ya bato mwindo pe ekoeklere mokili mobimba. Oyo wana koya azale moto ya monene na nzila Congo, mokili mobimba bayebi ete muningu. Donc makambo ya komema eko bebisa nyonso pe akorenye bwaya la nsanda, akorenye ndenge nsanda erenyaka. Nsanda ezali nzete moka mulai ezalaka na bamboka elekaka banzete nyonso na milai. Donc wana bokutaka mona makongo ekomama na makongo na Maniema chapitre 19 verset 72 tina 78. Makambo no tutanga oyo ngudi ya mwenze mandombe alobaki pona mbwetete ya ntsilu azali longi ya Congo muntangu ya sila mfumu sikoto zali na air ya verso tandu ya kinati maza toko bikomena na air ya nantaba te parce que air zali koye ya nantaba, air ya Capricorne toko bikomena te na air ya verso makambo zali kosela sila longi ya Congo. Na kanisi boyoki prophétie oyo lobamaka na 1542 kasi toko loba prophétie ya suka oyo ya vitakimpa alobaka mukolo ye ifala kufamela butu wana ya vitakimpa amonaka mona meso ki mona meso balumbi nkuba babete nkuba kasi ya vitakimpa amona ki paseleki balobaka na ye aloba makambo nyonso azali kolobeza lokuta kasi ya vitakimpa amona ki mona meso na butu. Mbwetete ya nsilu ikulumukini ku Congo idina bantu bakele mutombe bamwene ntemo wanene bobo bakele mubwangala bamwene keleka munzila Congo bantu bakele nkoleza wonga bekama kesa idina ntantu mya Congo meka wonga inga tantu mya Congo batanda ya Congo meti sakama kadima meme mankento ma Congo mamene kituka nkosi za mbakala mumvita mpulu swa Congo kadi saba la kiatia kia mbwetete ya nsilulu kimene bele santantu myetu ku Congo kadi kisalu kia nlong ya Congo kimene buta ndandu muyinza ya mfumu weto ne mwanda Congo idina bika mwela wasika mfumu ela kisini ni makamboyo mbwetete ya nsilulu étoile ya promesse kitina ko azali komona sikoyo ya vitakimpa na butuana le 1er juillet azali komona kimona meso makambo ndenge ezokosala masikoyo me ekosala mamutangu ya sila mfumu me yazo komona ngo mukolo wana na butu mbwe étoile ya promesse ezali batata bapungu tulendo na bakulu batatu ndenge tolobaki trinité céleste la trinité terrestre esangani pu mbwetete ya nsilulu ya 6 étoiles ya 6 pointes ezali longi ya Congo asangisi makambo nyonso amoni sikoyo mbwetete ya nsilulu wana ekiti na Congo na yango batu oyo bazalaki na molili bamoni lumière munene ba oyo bazalaki na ignorance bamoni vérité na nzila Congo ba oyo batu oyo bazalaki ba prisonnier ya kobanga bakomi makesa na yango binemi na biso bakomi kobanga ya solo inga binemi na biso bakomo lenga pamba te ba meme ya basi ya Congo basili kokoma ba lion ya mibali
na bitumba ya libération ya Congo. Na yango saba la tia donc instrument ya moto ya modete ya ntilulu o ezali longa Congo et sili ko gagner ba benemi na biso nyonso na Congo pona mosala ya longa Congo e boti penda bénéfice na terre na biso la bilanga na biso oyo ya mokonzi na biso ni mwanda Congo na yango tika molimo ya mokonzi kumisama wane zaleki makambo ya vita kimpa amonaka pona longi ya Congo. Kasi yo muto ozali kofinga longi ya Congo nzaya mvimba kabanzeye ko ayebisaka bino moi je suis venu du ciel mokili mombabo yebi ete bino ba pasteur bozali kofinga bino be basango bozali kofinga. Un pasteur dans la Congo c'est qui? Un pasteur pas bayindo azali nani? Un pasteur azali traître ya culture na biso. La culture d'un peuple est l'âme et l'expression de l'âme de ce peuple dont sa langue est le véhicule principal. Selon les grands initiés, définition ya culture yangwana. Impovolo ya muela ya kada diodio basa dilanga ndinga ugonso kilwazu kya ukiangudi mukukiza ikisa kwanza. Sikoyo yo pasteur na culture na yo osalelaka munoko nini? Français, anglais, ki portugais. Kasi wana zali munoko ya ba oyo bako nyoko la biso yango yo zali kosalela yango yo zali koteyela basalilanga ndinga ubonso kilwazu kya ukiangudi mukukiza ikisa kwanza oyo ba utilizaka langue na bango maternelle ko la véhicule principal. Yo munoko dino utilizaka comme véhicule principal. Ngai wabino nazali pasteur te kasi nazali longi. Nazali longi ya Kongo ne makandala te kasi nazali longi oyo nazali mfumu azikwa ntwadi si azikwa makambo nyonso ezali na munoko oya ngai na te ya kama longi oyo etali kanda dia Kongo kanda dia bandombe na te ya kama longi oyo etali besi Israeli te oyo etali besi Arabie Saoudite te na yango na mikanda oyo nyonso tozali na yango awa bokomona lusansu na biso bokomona culture na biso bokomona bantumo na biso bokomona mvila na biso kasi bino oyo bino bozali koteyela culture na biso na kati bamvila na biso na kati ya biso nini eza na kati donc elagisi boza ba traître na culture na bino moko culture ya mutu eza nini kutimi ya mutu obino boyinaka eza nini kasi eza kaka babitude oyo tozali kovivre nango mikolo nyonso yango tobengaka kutimi. Tango bozali kopamela kutimi bozali kopamela tradition sans boyeba ba explication ba kombo bino bozali kopamela mais habitude wana tango leki génération comme tradition. La culture d'un peuple englobe la valeur morale de ce peuple. Vision ya peuple wana na relation ya peuple wana avec l'être suprême. Les génies. Oto bengaka bisimbi. Bisimbi bianti. Yo bisimbi bianti na yo banani. Ezali ba bisimbi ya ba ange Gabriel. Ezali ba Nathanaël, bango bisimbi ya ntina yo Congo, ba ange komi ba ange Israël. Kasi biso bisimbi bianti, il faut yeba, faut dans la relation ya bisimbi bianti. Faut dans la relation ya tata nzambe ya mpungu. Tata nzambe ya mpungu biso do benga a Congo na munoko na biso. Yo do benga na munoko ba nani? Na munoko ba anglais, na munoko ba Yuda. Yo za mu Yuda.
omoni pai wapi bozali tilelo ba esclave. Pasteur azali mvungi na Kikongo kasi biso tosamelaka na kilongo tokenda koyekola na zikwa tokenda église te tokenda ka mosquée te pamba te nyonso fozala na monoko na biso. Yo zali kobenga ma pasteur intel na komona ba payota liboso oyo bazwi lokola mbwa bapesi kombo bazali kobenda na singa ti lelo zaka l'esclavagisme alolingo sikola Congo. Jésus revient bientôt. Jésus na kati ya Bible apesaka ba prophétie ya kosikola ya bino Congo. Kasi na makongo makoma mezali oyo longi ya Congo ne makandala akosikola Congo. Akosikola pe Congo. Pamba te mosala wana ezali mosala oyo awuteki nango na mpemba kalunga baponaki ye pa ya binunu lusamo de ezole ba vieillard 72 aya kosilisa mosala wana. Kasi mokili momba boyebi ye te. Bozana raison kofinga ye pamba te boyebi ye te. Biso tozali bato oyo tozali kozongisa bukongo tozali kozongisa religion na biso na kiti nango ya respect nyonso ezali na monoko na biso tokosalela yango bonso bonena luzolo la tata nzambe ya mpungu ezali bonso bonena luzolo la mindele te oyo bino bozali kosala ezali mpona volonté ya mindele banani bayebisi bino makambo wana ce sont des mindele na intérêt na bango lokola mituna bino ekomi ezosala su malamu te yango bokomi kofinga. Un pasteur oza mutu il faut raisonner kasi ozo kofinga ne mwana nzembe ncho ndoki pona nini pona komisi ndika bombe tangu Jésus komisaki a multiplier ka mapa wana ezaki ndoki te hein tangu Moïse apasolaki mai ezaki ndoki te tangu oya bino basalaki boye ezaki ndoki te mais oya bino moko ndeko na bino tango asali eloko oyo bino bomoni ke sa leki mutu na bino akomi ndoki. Kasi nakokamwa bandoki nyonso baza na Congo donc ndoki o akoki ne mwana nseme azate ndoki aleki puissant koleka ne mwana nseme azate. Donc elakisi ke na bino ba pasteur bosimba kisi na bino ba bebo simba ba kisi donc boza tina moko te. Donc boza penza wana nde ezolakisa ke bino nde boyebi nzambe te biso mtoyebi nzambe ya solo solo a Congo ne Congo kalunga walungila mo baboyebi ya bio Congo leta komoni Afrika ta komoni eloko lekio mutu okosala nini opesa mona kindoki kasi mfumu mwanda nsemi azali kosala mosala na ye ndenge batindelaki ye na bato ya likolo bolinga te fumu mwanda nsemi akosala musala tina suka fioti kaka fisidi donc etikali kaka muke toyoki bato mosusu non mbalo oyo soki tokangi ye fumu mwanda nsemi azali etre moko boye insupportable esika ya kokangama nakanisi bomonaki na kati ya prison ekoki ye te a s'exploser pas nyonso kokotia s'exploser fumu mwanda nsemi na mpinanza oyo tobengi ntoto planète terre mutakoka koboma mfumu mwanda nsemi aza te fumu mwanda nsemi akokufa mokolo na ye muntangu ya sila mfumu mokolo na ye kokoka mutu moko akoka koboma mfumu mwanda nsemi na mabele oyo aza te yazali Nema Vwemba Nkosi, c'est lui qui mate les lions, les dictateurs divins. Nakata 72 vieillards, c'est lui le dictateur. Donc, oyo bozali ko finga ye, bozali ko chola ye. Nkubuze noze timana sono kwa. Bakombo na bino ndenge na yebisaki bino tozali ko koma yango. Biso tozali makesa. Balobi awa mameme mankento makongo mamene kituka nkosi za mbakala mvita mpuluswa Kongo na bitumba ya liberation ya Kongo oyo bino bomonaki bazalaki ba meme ya basi bakomi ba lion donc kesa abanga ka mvita te na mvita mpuluswa Kongo na bitumba ya liberation ya Kongo toza ba lion oyo tobanga ka likamute na kanisi to démontrer yango
un mutu na bandika kasi tozo sala tozo faire face na ba bazana ba grenade na ba minduki ya ndenge na ndenge pe tozo kwesa bango soko ba attaquer biso bozo raisonner te minduki to bangi yango te ale bino na munoko na bino to banga bino est-ce que bozo raisonner tangu biso tozwi mbela ya ne mavwemba nkosi to bimi to bangaka munduki te to bangaka bombe te to bangaka eloko moko te to kozwa consigne soko ya bito mema masango to memi soko ya bito mema mbota to memi soko ya bito mema bandika to memi bongo bino na munoko bana ko banda munoko eloko moko osale zate bamsu bozo le na poto bamsu bozo le na Afrique eloko moko bosali ezate ko loba na biso to lobaka te kasi soko tozi ordre ya ntumwa to bimi to zonga basima te to lobaki mvita yena ndungu numpe yena bitumbezali meto kogane bitumbana bonso bonina ntilulu ndengi promesse ezali to kosikola mboka wana lokola boboyi na bino to sangana kasi soki tokosikola ata Congo Central na Congo Central ndeta bokomona nembumba lowa misale ko banda bino bokoya ko rejoindre biso pona to sala ntimansi kasi na ndenge boza ko bule pona balkanisation fumu mwanda nsemi ayeka ka kozongisa ndenge tata nzambe alingelaki Congo dia ntotele zala na ndenge tokoma RDC kasi bino lokola bona balkanisation eloko ezalaka mundele ko balkaniser aye kozongisa pona tozonga ndenge alobike katula bandombe mukinkole tolongo na boumbu pona bandombe wana banwana bako éclairer monde mobimba kasi lokola boboyi mais ezali système nini bandeko ezali système ya mwana zobela mwana soko zobela alingaka mingi babombo abopesake babombo mais mwana wana alingi kutu antibiotique te na minito yo Congo ezobela mais Congo elingi babonbon oyo ezopesa nzenzo na munoko sukali na munoko kasi yango Congo ebonga elongwa na maladi il faut antibiotique antibiotique wana nini ezali ne formule oyo fumu mwanda nsema zoya nango mais pona kobika il faut que omela antibiotique mais tango komela antibiotique ndeko ya koyeba sima ke ezalaki pona bolamu na yo yango tozali kosenga bakongolais badesidaka eloko moko na monde spirituel te kasi baye oyo baza na monde spirituel badesidaka malamu pona Congo soki bango batindi mfumu mwanda nsemi aya kosala mosala oyo ezali oyo azosala ezali pona bien ya bakongolais bika luzolo lwandi lwavangama tika volontaire na yesalama pamba te congolais sima nango tango koya koyebaka ezalaka kaka pona bien na ye mokolo wana akokumbisa ne mwanda nsemi tango mosusu ne mwanda nsemi akozalaka na ye lisusu te kasi soki ne mwanda nsemi alandi manloba na bino oyo bozali kokompane na bino eloko moko te oyo tozali koyeba na biso eloko moko te pai touti toyebi te pai tozokende toyebi te la vie d'un ignorant n'a pas de valeur donc fumu mwanda nsemi salaki salukiaku bonso bona luzolola bakulu salaki salukiaku bonso bona luzolola tata nzambe mpungu sala musala na yo ndenge volonté na yo ezali oyo batindelaki yo na bamahaba ba être supérieur pamba te tôt ou tard bakongolais bakoyebaka ezalaki kaka mpona bien na bango kasi sokolandi minoko bakongolais bakomema Congo na mfuta fumu mwanda nsemi batindaki yo mosala oya Congo et éclairer monde sala musala na yo oyo bazali koloba soko batikili bango mpe musala bakosala na bango mpe eloko te bakoka na bango mpe eloko te pamba te musala na bango ya kofinga ya kotyola kasi mukolo kala mingi te bakombo na bino zali kokomama bino nyonso bozali kofinga
vous serez jugés. Kaka na mboka wana. Bomoni oyo. Ba misusu ndoko kombo la bino. Toko vengo mono la bino. Lokola to sala ba piye misusu. Vengo moneno mpeve za zoza sumuka. Munzileto. Ye kombo leno zulu dietu dia Kongo. Katula matuti mamoma mpiuki. Bozalo wala matuti mampiuki. Bomona matuti oyo bampata oyo eko ya mwindo ya mpesha la lumière ya moi éclairé ou rayonné. Donc to kombo la bino lokola matuti mamoma mpiuki. Na kanisi oyo azali na matoya koyoka ayoka. Oyo azali na mutu ya bongo ya ko comprendre a comprendre. Oyo tozali na tandu kia kinati maza ya verso ezali tandu kia banyonzi lisusu te de poisson c'est legaki ya verso balobi ke moyindo telema ntumu azali moko fumu mwana nsemi ne mavwema nkosi longi ya Kongo ne makandala yazali instructeur ya ba prêtre pe ya ba politicien akoliye kusa ba politicien na ba prêtre bonso bolina nsiku wandongo ndenge loi sacrée elobi pambate biso makambo nyonso toyekolaka ezali fokolandelango selon la loi sacrée ezali kifai te ndenge makambo ya désordre kasi makambo nyonso fo salama selon la loi sacrée ya royaume na kanisi tozali ko beta penda sete na ba oyo bazali ko kanisa ndeko na bino fumu mwanda nsemi mais vous préférez Barabbas na place à Jésus. Fumu mwanda nsemi abomisi nani? Hippolyte Kanambe 13 millions de morts. Botala ba étendu oyo za na kata Kinshasa oyo za ne lokote mais congolais na kata Kinshasa Congolais na kata Congo Hippolyte Kanambe akomotia biso na ba force commune. Pays les plus riches et comme pays les plus pauvres. Tokomo kundama na ba force commune. Mboka oza na forêt équatoriale legi même Belgique na munene. Elegi Suisse na munene. Elegi Hollande na munene. Banzete yele, banzete meke, me banzeta kosala la cercueil, ou etonda ba menuisier, to komo kunda na ba force commune. Mais la place ya mwana mboka 100% manyanga ya luozi, ba clan na ye, kinkumba, kimpalanga, ba clan na ye. Kasi vous préférez Barabbas. Tant vous allez kolinga Barabbas à Longwa, vous préférez Moïse Katumbi. 0% congolais. Vous avez des congolais. Vous avez maladie, vous avez maladie et c'est antibiotique. Na place à bonbon. Kasi antibiotique wana oyo et c'est lito mela. Est-ce que tu peux digérer yango? Réponse. Même manke ntoma Kongo bamene kituka nkosi za mbakala munzila Kongo munvita mpulu swa Kongo. Donc biso tozali makesa tobanga ka bitumba te tolakisi épreuve tolakisa ki na palais royal épreuve mususu le 7 le 21 batrike makambu basombi teni bazwi babandon baluki bateni ya bakesa bundu ya Kongo bakende kobwaka babombe mpona banini makesa basali te. Sikoyo tozozela match final vouloir ou pas bitumba wana tozali ko gagner yango pe to ko libérer mboka wana kasi ba traître aussi ko trahir mboka Bakongo la bino sido komiango, pe fumwanda nsemi monimambu, un grand voyant, un grand prêtre, ngudianganga, amoni ayebi nyonso, pa yebo kukimele zate. Wana bozali gosale zali nango baktualite, kasi film nane bandite, tangu film eko banda, oyo bo trahi mboka neko kukimele na mboka wana, nakanisi lumbu kyo,
oyo nkaka lobaka lumbu kiokio bokomona makambo esalama na mboka wana parce que bozali komona bavantire oyo azolakisa bino na baaktualité nzaya mvimba boyebi ye te kasi yango toloba yo pasteur yo combattant yo résistant oyo ozali kobundela mboka mabele ya kati opa ozali kobundela ngo na religion nini religion bayuda tozolela pa ya bakoko wana banani bajacob biso tozali kolela bakoko ya bayindo bakulu banunga oyo baganya bitumba na bango elevation spirituelle banunga na mvita nkudulumu mpeve bakulu banunga tobelela bakulu banunga mosusu baza na monde spirituel sikoyo yo ozobunda mboka ya bitumba ya libération ozokobenga banani banani batei politique kadambe ce sont les mindele bantumo na bango ya bango yo ozobenga bakokotela yo Dieu de Moïse Dieu ya yo azate Dieu de Moïse Dieu d'Isaac Dieu de Jacob bango wana yo ozobenga ale baka kopesa yo pouvoir ya koganye komba o libérer Congo mais ali lokola mutu ozobunda bitumba na sapongi bitumba oya biso makesa na kasi bomoni be preuve tobeleli Dieu de Jacob te biso Jésus a considéré lokola yaya ya mfumuki mbangu yaya ya longi ya Congo na kanzi longi ya Congo de temps na benga ka maître Jésus maître Yoshua pamba te na monde spirituel bazali bandeko kasi biso tokobenga oyo ya biso tozali kobenga pe oyo ya biso na 1960 na 1940 59 bomoni mambo salama pe makambo wana kosalama lisusu bepreuve ya ndamu si bomoni tozali kobelela kaka nzambe na biso ya bakoko ne Congo kalunga tozali kobenga bisimbi byanti tozali kobelela bakulu bamwela Congo bonso bolenda lusolo la tata nzambe mpungu mundingeto na munoko na biso parce que munoko ezali munoko oyo tata nzambe pesaki toza susu be esclavité tokomi nde makesa tolongwa na étape ya kozalaka pasteur ingandi ozikomba mindele tseli boso na kutanga bakomba bato bate kasi bomiyebi ke bino nyonso ba pasteur bino nyonso bosalete Congo kufa bozali ko utiliser bozali ko niafu na oya bino bozali ko bebisa oya bino pona bokumbisa kale bapaya mais oyo bozali ko benga bazali bantumwa bazali ba prophète bazali ba nyonso ya bapaya bango bako kotela bino bana na bango bazo nyoko la bino ale bino bozo benga batata na bango bako kotela bino esala magawa lokola boza ba aveugle lokola bozali sagesse ezate na mutu yango bozali bozo luka libiki na kata mai na kata aquarium kasi biso tozolanda nzela Congo toyebi vérité longisi alakisi biso vérité yango tozali kolanda bandeko ba combattant bandeko ba résistant bozongela nzambe oyo ya bino bokomona bokolonga etumba bandeko mususu bazongelaki deja bazali koteya me quantité ya bato babunga nzela baleki trop nakanisi biso na nzela Congo tokolonga etumba oyo pamba te etumba oyo ezali mukoko kwa mfumu ne mwanda Congo wele na ngwi ne mwanda Congo ezali die superviseur na biso pamba te tata nzambe azali ya univers mobimba kasi ne mwanda Congo azali ya biso nakanisi tosuki awa pona lelo bi kalusaku munula batata bampungu tulendo lwa sikila mubeni ngo Esse daí. Não sei. Vai ser o ano